mbote bandeko balandaka biso na kongo milolo ngai papa ftm lelo eh, makambo oyo ezali kaka kolobama arivé ya felix thisekedi na jean-mark abund na belgique donc basale tourne na bango na eropa wawa entouka toyebi pourkui baye te ma Me tomekaki mwa kozwa bainformatyo moke na bato ya idpes balobi entoukas felixe thisekedi na jean-mark cabund bayaki mpo na kosala makambo prive surtout mpo na makambo ya nzoto ya papa etienne thisekedi oyo ezali na belgique depuis mor na ye ya le 1e fevrier ndenge akufaki donc ezali voyage moko prive don ezali voyage moko tekebaye mpona soki banegociation soki na so, ki, ba, na gouvernement T wana zali ba oyoto yoki e et puis deuxième remet zali euh il paraît que en septembre euh Kabila ça a changé gouvernement donc ça a changé premier ministre hein? donc lokwa ko longola Bruno Tibala donc euh, il paraît que euh Azopesa ngo poste wana na Félix Tisekedi a remplacé Bruno Tibala pour la transition à deux ans donc on an a pas eu de rumeurs mais tel que ça a circulé ça -cir a circulé à trop il y a toujours un en tout cas, toujours dans mois d'août mois prochain normalement il y a septembre il y a vraiment ce so qui vraiment Félix Tisekedi a dit il y a premier ministre basala transition ya 2 ans na gouvernement en place tokoyeba yango mais bon soki vraimen ezali baverité ecke bagarantie nini yango oyo felix sekedi azwi na gouvernemat ke andima poste ya kipremier ministre lelo soki ezali ya so w ezali bakestion eza kolobama epai ya bana ya mboka mai balobi vérité koyebana kaka soki vraiman ezali na ngoka barumɛrɛ ya mpamba ndenge masoli ebɛtama ya lokuta prome eza te mai Men soki ezali vérité pourkuá lelo oyoyo felixe disekedi andima pɔsa ya ki premier ministre pourkoi ecke bapesi ye mbongo bagaranti nini oyo bapesi ye pona ndima poste wana epuis transition yango pour d ans na nani transition yango so kosala yango na so nani wana ezali bakestion ezali kolobama mikolo oyoyo me bandeko tozala kaka calme balobi eza barumere eza lokuta bon soki eza bavrité septembre bakala te tokoyeba yango ooyebyango ooyeba sokieza ya solobi ya lokuta tokoyeba yango soki ezali vérité antukas felix thisekedi akoyebisa biso pourkui andimi poste wana bagarantie nini oyo aza na yngo apesi pepe kongole mpo andima poste wana tokoyeba yango bandeko tokoti na makambo ya mwana- ntemi le s 0aout bato babimaki bato bakufaki alobi lisusu le 21 0aout lendi prochain aza kofrape balabi mbala oyo aza kofrappe donc aza kosilana na kabila en toukas le 21 route bakala te toza koyeba yango ke eceqe bon toza kosepoze bakestion nga aza wana mpona kosala basentima ya motu ba e moko te bapla nini oyoyo ndeko mwana ntie masali parce ntango ozai ngo osala eloko moko fo zala na ba stratégie kozala na badivisio teme ba, te ba stratégie asengi na mwana nyonso otabima le 21 0aout mpo na kobenga na kabila toza kozela le 21 0aot totala soki eloko nini ekozala asengi na mwana nyonso tuya congo congolai nyonso tp otazali abima tokoyeba yango le 21 0aot me eloo moko angai naza koloba antouka papa ndeko mwana ntemi division nde eza mabe tribalisme eza mabe naza koacise yo te me bapropos na yo defois sa fait tellement mal nainu bolongi te me yo okomi na makambo moko nakoluka na nga independance ya congo central nakosala boye no nainu bolongi etumba te boanana etumba ndeko frank diongo bakangai na prison namona ata opoza moko teke abima alobata to organiza ata mwa marsh moko ya moke mpo na ndeko frank diongo aza na prison ya Ma makala innocant